Alléluia. Noyo na yeko sopa na se ya makolo na yo malasi na nga ya moyo malasi na nga ya moyo na yeko sopa na se ya makolo na yo na yeko sopa na se ya makolo na yo malasi na nga ya moyo malasi na nga ya moyo na yeko sopa na se ya makolo na yo. Alléluia. Motema yango teko sopa na se ya makolo na Yesu Masia. Malasi na ngai Jésus-Christ de Nazareth. Motema na ngai yango na pusi pele na yo. Na pusa pele na yo nzamba lola. Motema molimo yango yo. Tozo pusana. Shalom libota na nzambe. Shalom peuple de Dieu. Shalom les Élis. Bana na nzambe. Esiko ekokuta bino na moment oyo. Esiko liloba oyo. Ekokuta yo. Tika ete pesa bomo. Tika ete zongisa bomo yesika oyo kufa ezalaki. Esiko makamwe bunga ki tika ete lamuka. Tika ete sekwisa. Alléluia na kombo na Yesu Masia parce que la parole de Dieu est sa vie. Et pesaka bomoy. Et pesaka kimia. Que la paix de l'Éternel est la katikati na bino. Katikati na misala na bino. Zambe apambola. Shalom. Tozawana. Tozo pusana. Pene ya mobali ya libala. Tozo pusana pene na nkolo. Alléluia. Shalom. Shalom. Mitema na biso to kabala nkolo. Zambe o bolingo. Zambe oyo bolingo. Tala bolingo ya nzambe na bomo ina yo. Shalom mama na spaghetti. Tala bolingo ya nzambe na vie na yo. Nalingaka beaucoup plus. Komemaka yo au-delà ya komona likolo na nyonso oyo. Ezalaka nzambe. Na se ya mokili ezali nzambe na se. Partout ce qui nzambe te yo zalite. Nalingaka déjà tango zo yako yaka déjà ndenge nkolo so senga la biso. Parce que tango zo ya ndenge wana tango zo bondela nkolo. Li bondeli na nzamba zo yo kango. Nalinako yaka juste, alléluia. Nalinako yaka déjà na assurance. Ozo ye epai ya nani. Alléluia. Nzambo ya longoli yo na poto. Nkolo do sala o faveur. Nzambe alobi akotika kayota kozala kala okino suka liwa. Il est avec toi jusqu'à la mort. Aibisi biso bongo. Akotika ka biso te. Siko na lingaka opesa importance to valeur. Tango zo pousa na epai ya papa. Tango zo pousa na epai ya nkolo. Lingako yaka na motema mobimba. Lingako yaka epai ya nzambe. Ozo epai ya nani. Longola deja maya miso. Moto apangusaka maya miso. Ye wana ozo pusana. Moto a déchargeaka. Alinga mona yo te ya komirmiraka. Azo linga mona yo ko ye vraiment. Ozo comprendre que ye na temple. Oye ko invoquer ye. Yango atika ete mutuna yo
et ça a déjà lassé. Et tika été pensé na yo et comprendre aux autres tout autour la temple. C'est-à-dire esprit na yo ça a déjà disposé. Moli mon na yo déjà toni ça la présence ensemble. Pour avoir ça la invocation. Encore la chose toi invoquer. Donc na ninga yebiso ke lelo oko invoquer ensemble. Oko kitisa ensemble, oko bouger ton ensemble na libonde linayo. Des fois il faut qu'on se déchinaka. Koloba soki batamoki bazo ba valeur. Yamakambo pamba pamba. Baza ko prier. Bazo pesa importance na ba invocation moko boyo o eza mutu na makoloti. Bongo yo moto nzambe azo sala faveur. Yo moto nzambe azo sala grâce. Obengami mwana nzambe. Tango zo pousse na pena mobali ya libala. Ningaka c'est-à-dire oyeba koyepa nkolo. Shalom mama na ngai Benedict. Ningaka tango zo pa nzambe, ozo comprendre ko ye ko solo la nkolo. Oyo ko kota na chambre haute. Oyo ko invoquer papa, ko la zo ba kota na chambre. Tanga porte. Invoquer na secret. Parce que le mystère est secret. Et un mystère caché, révélé à ceux qui ont la grâce. Et la grâce, les personnes s'améliorer aux amours ensemble. Il y a un lolo pour invoquer un colo. Longola boulembu. Longola la faiblesse. Longola lourdeur moboy. Oui, que ça la corobon de la tie. C'est-à-dire, kota. Kota. Mouna ke papa. Nzambe. Donc, non zana. Osa temple. Toujours nous avons quitté ça l'Esprit Saint. Toujours nous avons tourné ça mon esprit. Quand tourne ça mon esprit ensemble, ici surtout ça remplit la plénitude du Saint-Esprit. Il y a un peu pousser au bon de là. Na ba dimension mususu. Na comme on a sous masia. Il y a un boteto banda. Toke d'abord ko pambola nzambe. Ko lo ba nzambe to tika moment on maboko na. Nzambe to pamboli yo parce que obimaki na biso. Ozaki na biso partout na misala, ozaki na biso partout na ba coopération, ozaki na biso partout au batelaki biso na libota. Na comme on a sumasi ya pambola nzambe, bonté ankolo, talisa grandeur nzambe na bomo ino, remercier na comme on a sumasi. Père éternel, merci. Yego Shomashia, merci. Les dieux tout puissants, merci papa. Na remercier bonté non nzambe. Na remercier puissance no papa. Na poussani nzamba lola. Kwa kotalisa oke nzambe tango zo simanga naza kokoma. Hallelujah. Nazo poussa nzambe kotalisa oke tango zo zala nzambe nazo réussir. Na poussa un papa pour na kotatelo kotalisa ke nzambe tango zo simba kanga nazo ko surmontaka esika bato bazo katanaka. Na poussa ni nzamba lola pour na kotalisa nkolo esika bato babeli bato hôpital mais nzambe zo salanga nkolo Yesu Masia grâce. Azo pesanga santé kitoko. Ozo pakola ngai. Nazo pambola lisusu nzambe parce que bolingo nezo tata makatikati na nga nzambe lola. Ah Seigneur osombanga incompris. Oyebisanga nzambe tout est permis mais tout n'est pas utile. C'est-à-dire nazamba principe o na fona zalongo pe na yo nzambe lola. C'est-à-dire nazamba prescription o ezo senga nga mwana na nzambe na landa. Nazala ba commandement o ezo ko obliger nga nzambe ya nazo remercier parce que ozo tambola na ngai hallelujah na droiti ozo tika etenga na bunga nzamba lola o nkolo a témoigné ki Lévi alobi ki alliance ya Lévi ezaya ki droit alobi ete Lévi a tambola ki na crainte azai ko trembler na komona kaka nzambe wana hallelujah aye ko témoigner que le susu hallelujah la komona sumasi et pas ya Job alobi ete Job hallelujah atambola ki droit aza moto malam aza l'homme droit alléluia aza moto yo aza na crainte ensemble nkolo na lingi un jour ngape nzambe alola pourquoi pas yango nkolo na otombola bonene na yo yango nzambe nazo pambola merci mama mokolo lelo merci pour la mokolo lelo nzambe alola au nom de Jésus na komona Yesu Masia yo kana lingi opoussa na déjà oyeba ke lelo to ko invoquer c'est-à-dire ça makamusu musu nzoto espoir esilaka. On comme il tourne dans la question, papa, est-ce que c'est vrai? Est-ce que c'est vrai? Eh, ça mon limo à Satan. Murmure, ça a raté par ensemble, restez positif.
Oh, nzamba loba kinyo kina na kokokisama. Alléluia. Nzamba lobi so tambola na tanango. Eza bien fixé. Alléluia. Comment on a mis ça? Le loco invoqué nzambe. Li kamona yo. Okoko yebisa nzamba lola. Yahweh nazala propre. Pona nina kota nzambe. Nazala déjà na temple. Ma futa déjà ndiko sopa. Na lingika nkolo. Okene ko limbisa nga d'abord. Nzambe alingi ete papa. Okene ko purifier ngai. Seigneur na lingi ete salite longwa penanga. Tache longwa. Alléluia. Ay si kamo porte fongama ke longwa nzamba lola. Ba porte kangama. Kendo ko invoquer nzambe déjà. Nkolo wana purifier yo. Nanzela makila na ye. C'est-à-dire tozo kota. Tozo konoko monda. Langage ni biso toza nango ekomema biso la positivité. Lo lenge ni biso toza nango pa ensemble. Ya mute nkola yo kabiso. Ya mwa to ko bisa ensemble. Papa yo kala biso mao. Na pousse déjà à 4 ya temple. Alléluia. Ma cantine pousse n'est pas non ensemble. Et pitié Seigneur Jéhovah Jireh. Et si ko li sumu ezaki ko réclamer na comme na sumasi ensemble pardonner. Na nzela mawa na yo. Miséricorde non Seigneur Jéhovah Jireh. Effacer ma sumu na ngai. Effacer ma saleté. Nazala entièrement propre. Alléluia. Nazoya pas non Yesu Masia le quoi mon kanda Matthieu 5:8 sobake. Et l'homme qui a le cœur pire, na lingi nazala pire devant un sambalo. Na lingi nazala pire pene na Yesu Masia. Longola onyo sozaki un pire pene na ngai. Longola onyo sozaki saleté. Longola onyo sozaki porte fonga maki. Ah nanzela etamboli. Nanzela misu, nanzela monoko. Ah na ba gisement ba langage. Na poussani bo son zambe. Bon ko senga le pardon. Na komo na Yesu Masia. Au nom de Jésus-Christ. Saint Lola. Toke koloba. Amen. Amen. Shalom mama nangai. Nasi maemba. Tika ete nzamba pamola. Nanui kota lisabwe. Souffrance moko te na vie na yo. Ekoki ko umela seko na seko tanke nzamba zali. Kolela moko te pe abo moi na yo nzamba yo ka angoti. Nazunga natalisa yo ata ezo umela nazo bela yo ata ezo umela yeba ke maître no yo azali kobungisa elikete kobungisa kondimate parce que diable a diembela kane sikawana soko yo perdre likia faut quitter yo obungi et sikawana moyini siko ya komi ko sana nini akomi ko tambusa yo na ba penser mabe na lingi kaka ozala lokola abakuka mokanda abakuk de toi kola lobi koma likambo na ona table moto nyonso atanga ngo couramment alléluia moto nyonso yeba ngo kezo marchete mengai nzamba lola na lobi koma yango wala nkola zo ebisa biso parce que nkola se dévoile ka alobi za ba diverses épreuves et ça fixé na tanango ko changer temps nzambe te nazinga otalisa oke nzambe toki ko changer ete tango atalisi biso a confirmer c'est-à-dire to otala ka temps nzambe za bien fixé alobi ekokokisama ekokokisama sirema alléluia ekokokisama na komo na Yesu Masia nzamba za bongo azotala kondima po ya liya kango azotala kaka ndenge yo zokendaka tango mosusu olembi mutaza kote bisi yo zomo ateze simbate tika na yo kaka te yo kana bisa o wana eza titi da bat na nzambe te bato na nzamba loba ekosimba na komo na Yesu Masia ata ndenge nini ekosimba nkola lobi ekosimba komango bato nyonso batanga ngo alléluia eza fixé na tanango alléluia yoka atoza na Job o comprendre pasi o comprendre minyoko o comprendre moto azalaki élevé mais nzamba yebaki que moto Job aza n'importe qui te parce que nzambe pas témoigner yo nzambe pas tombola bolamu na yo na misu ya bato yebaka c'est-à-dire ozo porter makambo kitoko na misu na ye yango moni nzambe na mokana malachi ngola tombolaki Lévi a témoigné bolamu ya Lévi alobi ete Lévi aza n'importe qui te Lévi alotambola droit Lévi agardaki alliance ya nkolo Lévi azalaki moto azo trembler na kombo na Yesu Masia azalaki na crainte nkolo alléluia le même nzamba poussa ni soupe na Job toko ofunga mokanda ya Job de verset 2 tina 10 nako kotanga makomi nzambe kola lobi boye l'Éternel dit à Satan d'où viens-tu et Satan répondit à l'Éternel de parcourir la terre et de m'y promener
l'Éternel dit à Satan, as-tu remarqué mon serviteur Job? Il n'y a personne comme lui sur la terre. C'est un homme intègre et droit, craignant Dieu et se détournant du mal. Il demeure ferme dans son intégrité et tu m'excites à le perdre sans motif. Nzambe déjà a témoigné à biso. Koza la bana na Nzambe, Nzambe azaka fier na biso. Tala moto lokwa Job. Nzambe azo témoigner, azo ebisa Satan. Omoni yanga mosalite Job. Et c'est moso Nzambe azo betela kayo tolo. Nzambe a témoigné ka ba ye, a témoigné Lévi. Nenga azo témoigner Job. Oh Job azape moto. O azaki na nzoto na mai na makila. Yo kasiko différence. Yo zo mema Nzambe na nzoto. Ah, ta la différence. Mais bango bazaki ko kitisa nde. Mais biso to zarade ba temple. Bango ba kena temple. Abeleli. Ta la grâce wana moto Job azalaki nango. Mais ta la grâce yo zo siko yo mema Nzambe na nzoto. Mais Nzambe zo témoigner Job na dimension musu et pas nani et pas ya diable. Tala tozo kaka yo amwa muke. Est-ce que Nzambe penza soki Satan zo le kamopani parce que Satan ta musikati. Le diable n'est pas loin. Azara kaka tout autour. Si on a kanaye wana passe kazara le loko Satan ngana yeba ayeba kate mais Nzambe ne fa pesa autorisation moko boye pour monguna yeba makamno toi kota na vie na yo. Yango moni totali sakake tozaka bato toza puissant. Nzamba pesa biso puissance moko boye. Puissance wa encore ebisa biso tozala rempli na yango. Ezaka le Saint-Esprit. Tangu yo za rempli na yango. Nkola so bandambu te rempli na lobaka tangu nyoso kotondi sama. Soko ba pesi yo kopo na ndambu wa mai wana eza remplissage. Nkola bi soyez rempli du Saint-Esprit. Kotondi sama molimo mo centre. Puissance wana Satana kokokaka yango te. Tozalaka bato toza puissant. Kolabi recevez le Saint-Esprit. Soyez remplis. Yango to sengaka plénitude de Saint-Esprit. Pour mongunya akozalaka na accepter. Biso tozalaka trop puissant. Mongunya za puissant même si toza très puissant parce que puissance c'est Jésus-Christ azalaka katikati na biso. Yoka na keko kita. Satan a lobi nini? Satan a lobi boye. Satan a répondre. Et Satan répondit à l'Éternel. Pour nzoto na nzoto, tout ce que possède un homme, il le donne pour sa vie. Mais étends ta main, touche à ses os et à sa chair, et je suis sûr qu'il te maudit en face. Wana siko yoka mongunya. Po mongunya poussa na rapea, atali son dire soki ndenge nini. Mais Nzamba azaka, Nzamba za bolingo. Ayebi ke mongunya kita na se ayenga na terre oyo après monaka na ye na terre après monaka to yebi mais kola lobaka nini na Luc des apôtres pardon na Luc 18 Luc 10-18 kola abi je voyais Satan descendre comme un éclair mais atiki biso bongote apesi biso puissance parce que ayebi que diable ayenga lukaka moto ni na ko dévorer. Si ko loko biso tozaka bana Nzambe, Nzamba akamati puissance atindiki libiso. Alobi boye, puissance wenzaka to tambola likolo la nyoka. Nyoka ezalaka serpent. Oko comprend serpent langage na ye wana ezalaka Satan ye moko. Alobaki si su likolo na scorpion, toujours Satan na force nyonso ya Satan na lolenge nyonso. Ayeko bakisa boye, et si toute force de l'ennemi, tout pouvoir de l'ennemi. Donc pouvoir nyonso. Biso pouvoir tozaka non eza likolo na nyonso. Donc ezaka makasi. Pour pouvoir wana eza molimo na Nzambe. Oh molimo na Nzambe eza Nzambe. To mema Nzambe na nzoto. Nana komeka kayo. Nana kolonga kayo. Mais yoka. Mongunya alubia nzoto na nzoto. Oh nyonso moto azo posséder. Mekana na toucher mikuwa na eto nzoto na e. Na banzate ako maudire yo en face. Mais Nzambe ebaki. Nzambe alinga akotalisa kaka ke o yakangi motako ofongola zate. Ayebaki na eke moto moko te akoki kofongola o yakangi.
ayebi na ke mongunya kita na ye na kanda na ye, mais nzambe déjà sopela biso pouvoir liko na nyos. Mais siko nkolo alingaka bato batondisama na kondima. Job tokolo bakayi moto atondisama na kondima. Ah, lokola pe Abraham. Mais yoka nkola ekolo banini. L'Éternel dit à Satan, voici, je te le livre seulement, épargne sa vie. Nzambe a livré, mais Job yo simba nyos. Simba nyos, mais bon moyo ko simba ti. Mais kola kisa yo ka akeno, ba yangai wana, ngane na zaka katikati na bango. Bana na ngai, c'est-à-dire yango monitan nzamba za katikati na yo ha. Mongunya akokukate, oh Satan azoe bateke kata Job, nzambe mavandi wana. Koni meza kovanda na kokwe isa mune pasi nkolo de azobetele tolo. Po nkola yo kusama wasoniti. Mais Satan asiko parce kaza motabo bungi. Il faut la comprendre, mais pourquoi koto bazobetele tolo? C'est que likambo yaza na kati kula. Mais Job ezaki makamanzo tote, eza makamba spiritualité. Nkola c'est qu'on dit que Job est vendre parce que Job il déjà lobby que azaki l'homme intègre à craignant Dieu à tremblaka crainte ensemble. Oh mon toi na crainte ensemble, c'est quelqu'un qui est sage. Quand la crainte de Dieu c'est le commencement de la sagesse. Mon toi na sagesse ko bamba ndengeni. Mon toi na sagesse c'est celui qui craint l'Éternel. Yokam ko la Satan. L'Éternel dit à Satan, voici, je te le livre seulement, épargne sa vie. Et Satan se retira devant la face de l'Éternel. Puis il frappa Job, dont il sert malin, depuis la plante du pied jusqu'au sommet de la tête. Et Job prit un tesson pour se gratter et s'assit sur la cendre. Sa femme lui dit, ah, likamosuko ande amotuya yango oyo. Likamobana motuya na ngezani. Nanga tozalaka boye. Zala juste. Zala fidèle à Dieu. C'est-à-dire na lobaka likamba le seul est individuel. Makamba likolo za makambo ya moto na moto. Na likolo so makamba mwasi na mbale za katenkola lobaka ekozala te papa makamba bolingo, makamba ba sexe, makamba ko botaka. Mais nkolo tango asalaki mokili, asalaki mobali. Na sima monaki ke mobali azalaki isolé face à la aide moko semblable. Yango ya kosala aide. C'est-à-dire tango asalaka bango, asalaki bango na pensée te lobi to sala makambo tozo ebaka. Yango apekisaki to lia arbre wana te ya kati kati mobeko wana. Alors mobeko wana yango nzambe alingaka te biso to lia, c'est-à-dire atika biso na jardin, tozalaki mwasi na mobali, mais tozalaki koyeba na te ki mwasi na mobali. Mais moto sikoyo tango ayeko yoka likambo ya mabe na nzela mwasi, ne conscience ya mabe pe ayeko kokota makambo mwasi na mobali ekota. Donc kolobana likolo makambo sexe na mwasi na mobali ezali, meza makambo sexe te oyeba ko mwasi na mobali parce que nzambe na likolo asalaki yango. Na kitini na lombango kotalisa point important ezanini. Et Satan se retira devant la face de l'Éternel, puis il frappa Job. Combien de temps avait-il Job? Mais Job, yo motozo lela. Nazo ngata sur la dimension, il y a problème à Job. Et non même pourquoi Nzambe aloba keza ba diverses épreuves. Azaka tout autour il y a un problème wana. C'est-à-dire Nzamba tika ka bisote. Na ni kotel so dimension ta musu yo zanango, so ke zaki lokola ya Job, tango musu sukutu. Toza on attend otanga komboti. Mais na ni kotel so ke suko situation zanango, eleki na ngo ya Job te. So que to kiti na makomi, Job azaki na ba makambo belé, babozui, babiloko, ba brebi, ba troupeau, makambo belé. Nyonso amona ki akokai komona. Mais yoka dikamuna ngezake kozala moto essentiel. Poza dikamu ya femme aw. Kozala moto essentiel. Oh, moto aza essentiel, ye amona ga makambo susu. Mokanda proverbe de biso ke langage ya homme sage eza arbre de vie. Mais langage ya essentiel yango eza lokola liwa. Yango proverbe ça absorbe la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Langue ya moto azana nzambe.
moto oyo azala kondima, moto andimaka nzambe, azalaka juste. Oh, un juste, c'est celui qui marche dans la droiture, c'est celui qui craint l'Éternel et c'est celui qui garde la parole de l'Éternel. Moto wana a pratika kaka makambo ya nzambe. Donc, koko yele langage moko bo ayoka kate ayoka nzambe, c'est celui qui fait la volonté de Dieu. Oh, ce que c'est là qui yo, tant mon susu. Moi c'est ko ebiso likamu. Pour le koma ke toza bo moko toyokala mena makambo nzambe okoyoka nde nzambe po likambo eza bien oui nzambe akoko souffler moto pe ayebisi o likambo malamu mais beaucoup plus volonté nde ya nzambe nazolinga koloba te ke moi si aza mabe mais nazolinga komema par rapport ya problème okozala nango okokozala pe influencé parce que moi si oyo ayebi nzambe te azaka elelilingi ya likama akoki ko bungisa yango naka mwasi faye banzambe ezala lipamboli mwasi ayebi nzambe akoko porto makambo ebele mais soka ayebi nzambe te bitumba nde koko komela ope ya makasi mingi landa langage alléluia tokei mwasi alobini sa femme lui dit tu demeures ferme dans ton intégrité maudit Dieu et mère. Langage oyo yango naza nango eza langage o satana ye moko utilizaki alobi ke mekakaka na simba et soka on maudit en facilité et moi si aye komisa même langage donc lilingi ya moi si oyo aza essentiel azala automatiquement diable yoka na jardin d'Éden tango moi si ayaki koyo po mota yoka mobali ayoka nzambe na satan ezalaka mwasi ya donc mwasi aza moto pe baetizaka pe puissamment baetizaka pe makambo mosusu nzambe atondisa mais soki nazobela mwasi oyo aza na nzambe te po mwasi aza na nzambe aza mwasi aza béni yango makomezo ma femme sage bâtit sa maison omoni ba femme sage wana oyo pharaon apesaki mibali ko baboma bana nyonso mibali nkola salaki alandaki na bandako na bango nkola pambolaki bango babengi bango ba sage femme okomona lisunda sa 10 vierges 5 bazali ko pesa minda bezalaki basi c'est-à-dire bango bazalaki basi o baza be censé te mais baza basi o bazalaki mayele basi kati na nkolo bazwi molimo mosantu batelami yango nazo nakomema abino muke wana c'est-à-dire problème yo ko sa nango et comme même on peut na bobungi na nzela ya litoi ya nzela ya mwasi donc moi ça saka elingi te kwa mwasi bote eza pela mibali o baza basi c'est-à-dire mobali mais esprit mwasi donc devant problème na yo nesika ya ko encourager yo nesika ko talisa yo zalala kondima mais ya ko ebisa yo ozomona te ke nzambo zobonde azo yanola te étant yoza faible oyoka meli ememi yo na libaku langage o la bimisi awa mais yoka motama le Job mbala moko parce que Job a péché qui pété na ya réponse na ye akoka kozoki sa pe mwasi yoka réponse à Job mais Job lui répondit Job a répondu moi tu parles comme une femme insensée. Oh, femme insensée, là, je parle. Yenda koro mema na mabaku na makama. Mais Job atondi sa meki na buanya. Nazo ba ke moto atondi sa la sagesse a raisonner boye. Phrase la moto azo craindre nzambe. Yango makomi nzambe yemo alba ki déjà na bandeli kuna Job aza moto abayaki osala nini abanga kaye. Mais atindi sa na kende. Donc c'est-à-dire comme meka eza permanent. Mais ko longande. Mais Job lui répondit. Job a répondu moi si tu réponds comme une femme insensée. Quoi? Nous recevons de Dieu les biens et nous ne recevons pas aussi les mal. En tout cela, Job ne pécha point par ses lèvres. Omoni, Job alobi, nyonso toko zwa na nzambe zaka malamu. Yango moni nzamba tinda biso pona mabeti. Kolela kate problème moza pe na ozo mona kiko mema ona kokufa e comme te ata ozobela te tondisama na kondima. Na quelque sorte na kokoloba Job azape moto yo non seulement la sagesse mais azaki moto atondisama na kondima.
Job aza elilingi ya oyo biso tokokolanda kogarde foi agardaki parole ya Nzambe. Moto azo garder loba Nzambe Bible zo banini hein? Garder ma parole jusqu'à la fin, tu seras couronné. Yango Job awande. Celui qui gardera la parole de l'Éternel jusqu'à la fin, il sera couronné. C'est lui qui persévérera jusqu'à la fin, il sera sauvé. Poyobi qui ça faut persévérer. Le mot la persévérance. Et ça mot et ça mot tout y a facile à parler, mais zangambo parce que motamokili azanara toujours impatient. La patience est si là, or la persévérance n'est pas bazo barango, nous sommes allés surtout persévérer. Donc nous tous abako peso prophétie vous appelle 10 ans. Mais nous avons ba qui na yale kina ya. Si quoi azota la kakayo. Tango za motema moto ah 1 mois, 2 mois, okoba une année 2 ans arrêté o ya moté, o changer makam. Okoko raté li pamboli ensemble. Ba te belé ba kufu ba prophétie ko kisa ba honte. Mais ça ba prophétie, mais pendant qu'on manque ya sagesse. Et memiye na bobungi ti amoni pe likambo yango ti. On Nzamba kosaka ti. Nzamba lingi na biso to comprendre ni. Nzamba lingi to comprendre que mongunya yaka wa etumba wana Nzambe nda ko kotika yango. Atiki yango diable azo sionaka tout autour ya problème na yo, mais za likambo na yeti. Mais retour ya gata Nzamba frappaka. Moto nyosa kota likambo Nzamba betaka. Parce que nous avons dit que les Camerounais ont même les pamboli. Nous avons dit diverses épreuves. Pourquoi tu komaka na suka? Tu komaka na suka parce que chrétien Nzambe kokisama. Ko la zoba tango mota koma na suka ndema yele ne bandi. Yo ko koma na suka comme la ngambu. Oh, so za moto za sage au comprend chrétien Nzambe kokisami. Donc le kola di kambo comme si na suka c'est que Nzambe fa banda. Nzambe ko bandaka soki yoza entièrement propre. Parce que nkolo tanga epsi abakuka jusqu'à la fin comment les Camerounais na messa mutu nyoso mona problème na yo batu ba yeba ngo ba pesa o kombo ba yeba batu nyoso batanga ngo kurama koko kusama na tanga ngo bien fixé nkolo ayebi pa yebi ke koko masija li toli pa ya batu Nzamba lobi boya il résiste contre le méchant ou les orgueilleux mais il fait sa grâce quand na badani na ba humble aux humbles. Parce que quand Dieu veut faire quelque chose, alingaka moto, a comme on a point mon kobo espoir résilié. Donc mota suki a moni penda ke a wana suki. Ce que problème o yo zanango, et le ki nango problème a jobité. Tant que ça problème moko boyo yo ndoza motema moto. Tant que ça problème mo yo ndozo ningaka ke za ndenge ona. Oh volontaire Nzambe ezaka a fait passer dans le lenge ona après un moment il faut changer forme. Mais tellement miso abo moto zaka na capacité ko mona makambu ya sikoyo pe ya lelo ya lobito ya lobi ngwa miso ko mona te yango mona moto sika abungaka yango to senga Nzambe apesa biso la patience na ndela la patience okoko kokisa makambu ebele ya Nzamba loba na bomoi na yo bato bakenda okota banda ko nganga po bazala impatient bato basala makambu na volonté ya Nzambe te ezala ba conséquences nango. Bato basale makambo pona mokili amonisa mokili ke yeboye mena suka nango okoyoka bato bango wana bamisu babala na kana ba volonté Nzambe te na retour nango komona ba conséquences nango. C'est-à-dire tozo vivre na mokili mo boye on nyoso za nango permis mais Nzambe azo bisa biso bana Nzambe tout est permis mais tout n'est pas utile. Biso toza na ba commandement. Biso toza na ba limite. Moto azanga limite aza moto azo kenda désordre et c'est tout na tutani. Alors, moto azana ba limite na ye, azala na confiance, yeba instruction a pesi pour la limite wana. So on a lekindelo oyo na kokuta na makamu na ngai. Parce que Nzambe na bolingo na ye, alingaka biso, Nzamba alingaka bana na alobi azalaka pona ba juste. Alléluia. A tele marata, nkola observera le juste et le méchant. Nkola azana na zotala yo. Lolongo zotambola. Nkola zotala yo. Yo moko koko fongola ba porte. Oh nkola zo bisa biso tala. Ma combien to biso na suka awa. Marge na nyoso wana. Job asaki ni. Job aseda kite to akwesama kite na ba lèvre na ye. Donc apengwa kitasa ki péché te. A réponda ki mwasi na ye. Koloba ke vina yo pe
Et quand vous avez combattu, tant que vous avez dit moi, nandela pe moi si, nandela pe ya mobali. Mais dans le langage, mon sous et qu'on décourager yo. Vous avez un nzambe pe otiki. Pour nous dire que bando sambe la rapeti lo op. Donc on a besoin de le côté. Ce que tant mozangi discernement, il est ambitieux. Au pe sa pe réponse. Madame au fond le porte. Ya mon nzambe abi to tourna langue cette fois. Donc c'est-à-dire sagesse c'est la kebata miwana. Dia baninga fongo lo porte moko boy sika ko réclamer. Oh faut ko kanga ka ba porte. Pourquoi nous avons besoin de propre? Ce qui Job, Azaki n'a dit qu'à nous réclamer, nous avons témoigné bon côté. Témoignage des gens. Il y a Job. Nous avons béci à Salaki. Mais il y a galaxie satanake, oser le côté ce qui n'a permettre de. Nous avons mené à permettre à toucher la vie. Nous avons mené à permettre à bon moïna yo muta toucher. Ce qui nous a metté muta, tala muta zakana clé, ça y est sur obiso to bonde là. Oh, mokola ngo balobi ezana moto moko abimaka na sepulcre kombo na ye légion. Moto wana azaki na ba démon ya ndenge na ndenge. Mais mokola moni Yesu Masiya ye mo a crier fils de Dieu démon. Donc ba yebi biso. Quand nzamba so ba ke Satana o remarqué au moni moi na ngai Job. C'est-à-dire mongunya yebi yo ozaka mwana nzambe. Ayebi. Si quoi yenga wana po yebi ke porte oya okote les athées yango mun tout autour azaka pene wana aluko atalika moko finga kaka aluko amalika mobo poka salité pour le Saint-Esprit eza sensible na salité okwa Christa mumala moko yango moni des photos comme mara silence Exode 14:14 un kola so ba deux fois restez silence kola bi restez sobre c'est-à-dire ça la calme silence. Et moi-même l'Éternel, je combattrai pour vous. Donc on dit ah mais mon sous ça des fois kolobate. Des fois au monde matip no kangi yango kolobate. Nzamba bundeli na silence wana kaka yondo yebite. Nzamba lingini. Alingi katikati na mwasi. Asalani. Atosa po parole ensemble et bungate yoka. Tenons au Mokanda 1 Pierre 3, dans le premier verset, dans le mbango. Femmes, soyez de même soumises à vos maris, afin que si quelqu'un n'obéisse point à la parole, il soit gagné sans parole par la conduite de leurs femmes. En voyant votre manière de vivre chaste et réservée, ayez non cette parure extérieure qui consiste dans le cheveu tressé, les ornements d'or ou les habits qu'on revête. Mais yokasiko, mais la pure intérieure est cachée dans le cœur. Et il y a solo ko, il y a pure intérieure et ça caché dans motema. La pureté incorruptible d'un esprit doux. Dans motema. Moto azana nzambe ezara toujours na motema pureté incorruptible d'un esprit doux et paisible qui est d'un grand prix devant Dieu et loko wana ezana primo ko monene pe na nzambe la douceur nzambe zo sengango mais yoka na 5 ayoko babwe ainsi séparées autrefois les saintes femmes qui aspiraient en Dieu, soumises à leur mari, comme Sarah qui obéissait à Abraham et l'appelait son Seigneur. Yoka, modèle musu nzamba yako bakisa bino awa lokola Sarah. Nzamba iboza modèle lokola Sarah, wazai ko benga mobali na ye Seigneur. Mais yoka, c'est d'elle que vous êtes devenus les filles. Nanzela na ye. Donc les pamboli moko ezalaka na nzela ya obéissance. Yango moni mwasi salaka keba parce que diable azalaka trop sima. Mais kozala nde femme sensité. Parce que komekama ya mobali na o mwasi eza différent. Facilité ya kokota ezalaka kaka na nzela ya mwasi. Yango nkola zo linga boza ba femme sage. Yoki awa nkola témoigner pe bino. Alobi nini? Alobike, alléluia. Ainsi séparées autrefois les saintes femmes qui espéraient en Dieu, soumises à leur mari. C'est-à-dire,
Poyo otosa obéir faut anelo kwa nzambe, c'est-à-dire okomi femme sainte. Yangwana lo kwa nzambe za malamu bondela ka nzambe katikati na yo. Obondela ka nzambe limité mo eza na katikati na yo. Douceur mo bonkola lobi ya makambo ya douceur eza makambo ya kati. Bozala te lokola basuki na bino ezosala libanda wana bozongengaka te makambo extérieur wana kola na mposa te kola za mposa makambo intérieur eza kati ya motema du abi lokola Sarah qui obéissait à Abraham et l'appelait son Seigneur. C'est d'elle que vous êtes devenus les filles, en faisant ce qui est bien sans vous laisser troubler par aucune crainte. Kobangelo komokote makomi na nzambe ezala clair kola se dévoilaka alingi biso mingi alingi to tambola ndenge ye azomemelaka biso nzambe alingi yo soko ko marcher kaka ndenge nalobaki Job na kobanga ye na kosala volonté na ye nzamba ko témoigner ko donc yo okovanda na ko onkola zo kokisilaka mais à la fin au moni makambo yebi l'histoire je pense na memi l'histoire na ndenge ya Job te ka sufaki te mais na memi lo lenge nini oyo muto ko tondisama c'est-à-dire nazo beka ko ndima la foi pour moto aza ko ndima asedagate papa moto mususu akonduire na erecte moto aza maele il fa dominer parce que nous avons appelé ça esprit supérieur. L'esprit de Dieu est toujours kaka supérieur. Yango moni satana ayebi que soki nzambe alobi kota na bomo ya moto ye akoti et nazonge sika moto ya nobaki démon ba bengi légion amona Yesu kaka dalevi abeleli mba moko fils de Dieu très haut. Oh ba yebi bisu na bilembo tozaka bilembo ensemble loko ba pasa ba marque de la bête ozo mona wana bisu tozaka ne mo ya Jésus-Christ, la marque de Jésus-Christ nous monaka suko marque wana ezaka na douceur, ezaka na patience, ezaka na sagesse, ezaka na humilité ba fruit nango yango esalaka biso devant ba problème to monaka ba problème ike. Ngai problème est que na ndenge ni na mona ngoti. Quelque soit dimension malade na koyoka passe mais na ko mona ngote pona yebi. Naza marque ya Jésus-Christ. Jésus est à la katikati na ngai. Nazo tambo esiko eza ba risque na yebi ke nkola ko komisa nga kuna ta ko memanga nzela mosu pona nazo tambo asilo volonté na ye. Alobi bima na bimi na kei. Oye tigali kuna eza makambo ngati eza makambo na ye papa. Ya lobi garder silence. Il combattra pour nous. Ne crains point. Il est avec nous. Et surtout, encore la lobby. À cause de la gamso kino. Jusqu'à la fin du monde. Donc, c'est-à-dire, à cause de la gamso jusqu'à la fin de la mort. Donc, nous, nous sommes en kolo. Ata la kao. Yo amona. Misu na ngai ya kokangama. Kasi misu na nzambe. Ekota la kangai. Na butu na kolala miso na ngai ya kokangama kasi miso na nzambe wana ezotala yo lali na miso kokangama monguni amekaki abili lelo nazo komeka bo azokuta moto Yesu na Yesu protection divine ezo comble ozola na assurance kola se dévoila biloka mokito zakala somo na ngote ezaba matériaux eza biloka mokili papa kokisela biso na tana biso ayebi ke ko bunisa pe yo apesi yo lelo wa mois 2000 apesi yo lelo wa mois 1000 eza likamba contentement ngola lingaka makambo wana ozwi pete obi nzambe merci ozwi obi merci papa mopesi eza ye mozwi eza ye likambo yele obi que ta volonté soit faite wana nkola zomona ke mwana na ngazo dema tala ba fuya kondima. Mais bana nzambe to koma même chose ta mwana mutu mobwe azo ebiso ozo mona makambo esimba pete yo poza na okuta joyeux mais maine écriture tali se monene nzambe osambelaka akopakata okima akoya ate mukomushe landa tunoze te c'est-à-dire soko moni uniforme tanga kota makambo ya nzambe oyo ndimela po mona kama makambo nango po nzambe to tambola na bilembo yo kani soko mona ka bilembo to yo kondima nzambe nkola lobia
ata tomona eboye na nzoto mais toza na un esprit pe bilembo na emonanaka toleki bayeba mona na nzoto boye po bayeba mona nzambe na nzoto baporta ye te bango bamona ye na nzoto mais biso toporta ye tomona ye na nzoto te mais toporta ye katikati na biso yango moni nkola zo ba réalité dans l'homme c'est l'esprit et parce que Yesu doka zaki molimo bango bamona ye na nzoto bazaki na pouvoir ya reporter te biso tomona ye na nzoto te mais l'esprit toporta Yesu Masiya car les choses de Dieu ce sont des choses spirituelles yango wana okotisa kati makambo bomo ina yoka makambo molimo ndoko longaka mokili oyo komonaka mokili oyo na misio te yango ko comprendre na tant toza na tozokende wapi nesiko mshu bazosala ba projet moko boye yozo calculer déjà que le soki kotinga kaka na Yesu mshu azotremblaka vaccin ana lobaki makambo ya vaccin lelo toyoki shi makambo 3 doses bazaki na 2 nayoki zo 3 biso toza kuna te bilembo zo mona lelo na Belgique na Liège tala mama na mbula inondation ozomona mokile zo lakisa na makamande na Londres kuna mbula ebeteke makasi na Suisse kuna mbula makasi bozo ninga bo comprendre nini mokile kozonga kasi mate mokile zo kende critifo kokisama okoyo koma ennemi ya pamba nzambe tango zo mona nzambe yoka biso ma changer lo lenga prière oza missionnaire prière na faut comprendre que non te oza makama papa keba oko sa prière moko boye nkola zo frapper ben nkola zo na gomo yoki ba moto zo kitaka nzambe mawa te yo za moto zo mona makamno ba nzambe volonté ne kokisama wana eza siko sagesse ndeko lo biso makamno wana te lobite ki toza na posa kanda nzambe kita te mais critère nzambe fait kokisama o nzamba aloba na Bible il y a eu kokisama mais yeba ba abréger la biso le temps yeba tant oza eli tant na yoza bien calculé siko yonde racheter le temps car les jours sont mauvais c'est-à-dire tant oye yo be oza kuna toza déjà prêt présence ensemble ozo tambola na yo okenda ki voyage okende wapi yeba ke ko kuta yo ponkola soba mukola ngo so ekuti yo ozala ki soki wat ko kitate ko zonga te zale sika wana obosana ki manto moko dingaka ya cher so ko zonga te po okoya ko sani oko rater makambo nzambe eza bongo donc il faut comprendre que tozo tambola tozo na écoute kaka ya nzambe tozo garder parole en kolo mobali to mwasi to mwana akobungisa nga kondima na ngai te po tozo na tango faut fixer mis non na yeme écoute na yo na liloba na ozo garder alliance kino o mona grâce ya nzambe soki yo na moindre faux pas olobite lokola nzano na Congo balobi ki na poto kuna bo o zonga mbangu lokoza la poto nzoka nde yo sani ozali na poto awa balobi ki na Congo bo kuna okende kuna nzoka te yo esika ni soko kuto onkola yebi ko kuto likola avion ko banga te alobi akozala no jusqu'à la mort ozomona siko yondo yebi ki oza eli tant lokola eza bien calculé kondima na yo muta manipulote muta tamusa yo te problème na yo eza kaka ke Yesu ndenge bato mokili balobaka advienne que pourra oyo ekoya eya esi na pona nzela moko eza ya Yesu Masiya na mona pasi na bisengo volonté nzambe ekokisa na bomoi na ngai na ningi koloba ke komona no problème temi pe na yo te ikamu moko te pa nzambe ezanga eyano soki muta ebisio nzambe asalaka na makambo mosusu ya tikotak ezali ezo dépendre kaka na ye biso toza balobele ya nkolo nzambe akokolakisa nga likambo na yo nzambe alakisi nga yango mais saleli eza kaka nzambe kola kolakisa nga ezosamba lobi pesa mi pe lobi kola kolakisa nga ki aopambola bo mayebisi nga te ayebisi nga ki aopambola lelo lobi mayebisi nga ki apambola oza moto akopambolama langage kaka nde ya nzambe avant kutu nzambe ayebiso si apambola fo yeba yo moto okoti makomi kola lobi na Jérémie 29:11 aforma ba projet kitoko déjà oza moto akopambolama ko moto akoyebiso te oza béni te la bénédiction ya biso déjà ezalaka déjà automatique toyebi
et fongama na temps nzambe. Oh notre maître, asa maître ya temps pe circonstance. Ce qui tamba moi ekoki. Ce qui tamba na ekoki te nkola yebi ezokenda nisusu. Ezokenda. Yoga bina kondimaka. Yango na ekotalisa la persévérance. Na ekotalisa kondima na yo. Na ekotalisa tala problème Job azalaki nango. Tala mama kote ebisie. Maloba Job abimisaki eza maloba o kaka serpent abimisaki. Diable a ebisie ka ko modi yo. Yango mwasi ayeko bimisasi. Alors so Job ayoka ngo ka ngako la piège. Ayoki asale. Oh, biso za bateau tant ba bengi aux agis otika la position wana. Nzamba pambola yo. Toke ko bondela nzambe. Ko ebisa nzambe. Nabungisa elikiate. Nabungisa elikiate parce que ndenge nazaka bo bit na biso ezaka un jour le royaume des cieux. Makama mon kilon ko la be ko tika la nango. Ko bomano nzoto te. Et puis ozomona déjà bête azana terrain. Est-ce que ozomona besoin monati? Mokile veille, na lobi entendre ce mokile déjà veille. Le monde est déjà veillé. Kola nanon te le roi mon que te vol les zongi te mokile ko zonga kate. Mokile zo ke na ba le mususu. Ba lobi makambo ba 5e vitesse, so ki ba G5 to koyoka mususu. Ba yena COVID-19 te to koyoka ka mususu. Nkola lobi na mokanda pisom 91.7. Maladie ko betaka en plein midi. Ta nkola zo makomine lobi yango. Yo lingo longola ndenge nini. E kozalanga me nkola binini to koyoka kaka. Ke mini bakweni, demi bakweni me biso to kozalaka atente. Nkola so ba peki non, ba komeka ka biso, mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs. Ba komema biso na ba tribunal pour na kombo na Yesu Masia. Mais to bangate, to rester silence à l'instant même. Oui, ko bimaka wana Exode 14:14 et ko zana molimo mosando. C'est-à-dire nzamba se dévoila, a se cacha, pas à monta secret, mais tant on zo lukaye na ko meditaka, ndazo se dévoiler comment il est. Au moni sagesse nzamba ton biso. Na lingi ko yebisa yo ozui position sur ko bondela. Ozo ko yebisa le pou. Nzamba lola, nkolo na perdre te. Elle a persévéré. Le mot la persévérance. Et ça moment qu'on les a li panango bati. Ba njube ezali, ba tentation ezali. Ya mon ko la to veiller ka to prier afin que to tomber dans tentation te. Parce que après avoir ko persévérer, yeba ka ozala ka sauver. Mais ce ko persévérer te yo ko kweya ka. Pour na tant toza na mo ebele ko la bi ko ndime ko kweyisama. Ya mo faut tinga na vie à prière. Tala to bonde la kanatina. Tozo bonde la te pour to apparaître na miso abatu. Mais pour to ça faire plaire na nzambe. Ko la bi to plaire na ye. Na nzambe, na bato mokilité. To ko leksa atambo to vant to leksa atambo. Non. Soki bato mokilé bato solo ka baso sangana atambo ba sa be cantation. Ba cantation na kommo mo baso ke invoquer. Na moment msu muto vanda ki na kommo me ko yo zaka ko to présence nzambe. Na nzela nzambe makamu nyoso zaki to. Bazo meka bazo na elokoti. Pona ni pour aujourd'hui Satan non ya pamba te à 20 aujourd'hui Satan na kati ya Yesu Masia pe libote zo bikisama bana bazo bikisama ezama misusu o bazo bebisa mo mena hôpital au moins mutazaki na 3000 et kina maladi kaka mais yo zalo mo maladi mo pe mutu tabeli ya muke mutu wala kia kufi yo zali o bebisi pe ni un franc au sommet ata paracétamol te lo bana amen. Na frappame na maladi pinda ta paracétamol na somité bon nzambe na kumisa yete vraiment nzamba boy azongi so automatique gona mundu kezate nga nzambe nazo kote ya liloba na yote enkola zota ya kondima ozongi automatique ata paracétamol na melaka te te grâce à boy bon nzambe otolobela ete nkola betonga na Sion to sala la vaille na néerlandais to sala makele ba bruit na komo na Yesu Masia to ebisa batu ke trompette to beta trompette nzambe. Ya moto le baratina pour na komo na Yesu Masia. Nazaka fier na nzambe wana parce que tant ma telemisi nana ko yoko kanga. Azati. Nzambe tozoko bonde la yoka ya sukambo. Nzambe alobi la porte étroite. La porte étroite. Et ça ndina mo muke. Inkola zo ba pe ndi ba omona yango. Si kon kola yoko le ba su ay ko se dévoile. Nzambe
abombaka te abombama mais tant to invoquer toujours luka tant nzamba abombama ki hein à se cacher to ko luka epsi biso on la porte les toits haut moi na on la porte toits haut ba to on na muke mais belé ba ko na porte wana mususu ozomona yango nzela ensemble enkola eko bakisa nzamba za bolingwa nzamba za bolingo na ebisi bino pour monter mon la porte toite haut fazala moto dedans moto akati so kaza moto akati ta ko mona moti aweza makambo ya temps convenable nzamba zo mema tuna temps na ye yango mona predication ki na kaka ki to préparer nini enlèvement eza makambo ya nini ya repentance eza makambo ya nini ya quoi racheter le temps quand les jours sont mauvais eza makambo bon nkola eko se dévoiler encore aïbsi zo Matthieu 6 5 que vous allez quoi ba hypocrite o bazo prier na foule na coin ya ofsala lokola ki nkola zame nkola bina yebi ba mote ba ozwa ka sona ba ozo mona lolenga nzambe nkola zo ngote soka yo kaka mi bale soto sanga na komba Yesu masi Yesu azana gloire à Dieu tellement de position de prière que nous ko nzamba lola bon c'est likatene yawe motamokilité akabolanga na bolingo na Seigneur motamokilité séparé nga na nkolo mototel lembisanga kondima nazala femme sage nazala femme sensée nazala l'homme sensé mais nazala l'homme spirituel nazala femme spirituelle femme sage l'homme sage na bonsambe nkolo tika ete Yesu Masia ozwa contrôle nzamba tondisa biso la sagesse na komo na Yesu Masia kende ko senga nzamba lola kondime bunga yote kondime tondisama kinonkola ya kuta présence na ye kinonkola ya mona ke oui mwana ngai tika ete nzamba témoigner yo na bangunya na yo nzamba ba te waza mwana nga na betela kato au nom de Jésus-Christ ozobondela nzambe kende ko matal na 10 minutes tika de ya prière kende ko talisa nzambe ozana réseau ko pambola ye ozana réseau ko kumisa ye parce que nzambe wana za malamu alingi yo na ngai alingi ete to sa la volonté na ye atondisa wana kondima kola lobi boye les justes vivra par la foi tondisa mali susu loba nzambe na lingi ete kondima na ngai Seigneur ata problème ngo ekomi ndenge nini ata passe telemeni na Seigneur ata na kufeli bana ata na kufeli molongani oh Seigneur kotika ngate na kweisa te na bungisa te kondima na nga papa zala na nga Yesu Masia nkolo ebi ezaba diverses épreuves to persévérer la persévérance c'est lui qui gardera la parole de l'Éternel celui-là il sera couronné mani oyo akozalaka couronné soka ko gardaka loba nzambe te nzamba lola pambola yo tikate nzamba sunga yo o persévérer yo moto nzambe akate la tango o persévérer yo moto nzamba lobi abroja le temps pour na ba ilinae ayamboto za na sia mokili oyo nkolo sia ponaka au nom de Jésus-Christ mon conseil ko kamwa l'Éternel Dieu des armées papa pamolama merci nkolo nkosi na yuda merci le Dieu tout puissant tala peuple na yo atala bana ensemble alola papa ensemble la marche avec alliance de l'Éternel oh baza partout dans le monde Seigneur sunga bango tika ete nkolo basala bien protégé et siko nzambe ba Jezabel ba kona pona ko séduire bango papa ba kuta bango te ba kuta bango ba tondisa na kondima oh nzamba lobi akotondisa ka kondima na biso na se ya moyo oyo pe na likolo tozala batina kondima toujours na komo na Yesu Masia nzamba lola qui est ta protection divine et na katikati na biso et protéger biso na mabota na biso na kata ba faye na biso na bana na biso na komo na Yesu Masia ozobonde la yoka vanya sokoya na komo na Yesu Masia mo pepe nyonso maladie koya ekuta yote emona yote emona bana yote emona faye na yote emona libota na yote kimia nzambe tondisa ma katikati libota na yo na kombo na Yesu Masia kende ko telemela loba onyoso ke yaka onyoso ante Christ abongisi to aso sala komba projet na ye eve nyoso ya satana marque nyos de la bête eza ni les sans effet na libota nanga banda ko bondela loba naza ko briser puissance nyoso ya mi pepe nyoso ya ma maladie ya ba vaccin na bango ya makamu na bango nyoso nkolo Yesu Masia nkolo azala protection na yo nkolo azala na yo nkolo azala kimelo na yo siko yo kokimaka na Yesu Masia nkolo alobi venez à moi alléluia
Pour ce n'est pas papa à décharger biso. Ah, car les militaires qu'on a senga. Mais qui dit ça pour ce n'est pas papa. Zonga nanzela, yo moto bungaki. Ya talisa nzambe makamuna loba nzambe mi pepe ko yaka oyebisi biso e uta wapi mi pepe uta ba vent ko uta na soki wapi na orient wapi même vent we frappe pharaon e uta ki na orient nkolo toza wana te nkolo protéger bana yo na kombo na Yesu Masia biso nzamba lingi kaka to marcher biso nzamba lingi kaka to tambola. Alléluia, au nom de Jésus-Christ ozobonde la nzambe mo santo kokama ozoba nkolo na mitiki na maboko nzambe na temps oya suka o na temps mi pepe o tala eza ndeko balalaki ba pensaki même pas que mbule ko tondela bana bandako ba somba me bandako na mboka o batozali abo me mbule koti ememi mituka. Alléluia, pour nzamba talisaki soko abia frapper lelo lokola ya tango ata ya lot ambule bete beta batozo mona lwa maseki mekobe mamu bangwana. Alléluia, na komo Yesu Masia tika nzamba pour toujours partout ko tambola ke loko yebisa nzambe partout ko taka makolo na yo na nzela bise na nzela mutuka na nzela soki wapi ya avion ya train partout protection divine ensemble ezala katikati na yo na komo na Yesu Masia ozobondela ozoba nzambe mobateli ya solo eza yo papa yawe yeba na obatela na moni na video yo na Facebook mama mokolo ate ko mibwaka azalaki na chance mais azalaki na grâce ensemble comment tina niveau wana moto bako ko pousser c'est-à-dire envoûtement mais tika ete nzamba longola o nyoso ba envoûtement pe na yo pe na libota na yo pe na bana na yo parce que milimo wana eza milimo ya satana nzamba batela yo atika ete nzamba za la protection na yo ba makanti mabe négatif ata pasi ata ba farti ata ko zanga ata likambo zo simbate nzamba azali tika ete tonza na kondima au nom de Jésus-Christ toza ko briser et venir sur mon ngunya ngola koti sa confusion na ka ennemi ngola koti sa confusion na ka satana na pensée sur satanique au nom de Jésus-Christ ezongela bango moko bitumba ono so bafongola nzela na biso ngola za na bango na komo na Yesu Masia bayamba kake ya nkolo au nom de Jésus-Christ ngola za na biso ngola batela biso makanisi nyoso na be satana ba projet nyoso satanique ezana musika yoka nkola lo biboy ako fongola ba relation ba porte tant confusion ko na ka mungunya c'est-à-dire nzambe fa fongola ba porte et siko ba kangaka ngola fa fongola porte moko asika. C'est-à-dire si quelqu'un moi quand on a tiré tout mon grâce ensemble na lingo to trouver grâce encore la fiction un regard mon favorable au nom de Jésus-Christ na comme on a Yesu Masia yebisa ensemble na lingo ko fond na porte moko asika fond na bombo na yo le boko ensemble c'est quelque chose qui traite ta vie na aya wa fond le porte moko asika. Alléluia, o même encore sango o panda nzambe sango bin ko fond le porte moko asika reste pas na comme on a Yesu Masia porte moka sike fonga melayo eloko moko samela bo mona ne samela ote siko ka ba bakanga ka mama mona makamwa sika nkolo a changer nkolo abia pambolaka afonga ba porte aporto implice na bo moyi bato ba poussa un peu no ba bato asika bato ba porter loko mona vie na yo bato ba ko changer que loko mona bo moyi no ba tinna mana ensemble na comme on Yesu Masia au nom de Jésus-Christ je déclare tant que moi na nzambe tant que serviteur de Dieu tant que mon sakole na nkolo atikete porta sike fonga melayo o témoigner grandeur ensemble parce que nkolo tango ya ko sala makamuna e elekela mokili kamomo ke lekela na bo moyi porta sike fonga melayo au nom de Jésus-Christ yoka nzambo a restauraka likambo yo bungisa okoma comme sujet na we koma lokwa sujet mozo botango nazalaka mais yoka nzambe o apesaki Abraham na Sara na tanka ki mobandi nzambe apambola kabisa ka Sara ou Abraham oza père de la nation nzambe wana o apesaki Sara ki okobotaka mwana amona yo nzambe asalo quelque chose ndengo ko osana likambo moko perda nzamba restaurer nzamba restaurer kenoko le nzamba ba tonzo bondela zana kondima déjà que si ozu yango. Alléluia, ngola zo babo tozo ko invoquer tozo na kati invocation c'est-à-dire mona grandeur siko zali kenoko bisa nzamba lola yawe restaurer papa bomo nyangani santé eloko eleki santé za te le renouvellateur ya santé za Yesu Masia a renouveler yo a peso santé kitoko a restaurer a fongola yo ngola forma
nzamba kitoko na bomoi na yo au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masiya tika eto recevoir ngolo ya nzambe o recevoir grâce moko ya nkolo kola fixer un regard favorable na bomoi na yo nzamba fixer un regard favorable na vie na yo o mona kimia nzambe au mona kimia nzambe à la bénédiction de Dieu où ils ont en effet suivi d'aucun chagrin côté là la kata libota nzamba pambola tant nzamba zo ba libota na même ba troupeau même ba bête stérile la kozala kata c'est-à-dire za moto fosa au pambola au nom de Jésus-Christ pambola na comme na Yesu Masiya na déclarer et si ko ba kanga ki di kamo nzamba fongola porte sika encore je répète na comme na Yesu Masiya porte-moi sika fonga mela yo nzamba changer ba donner bo moina yo di kamo elekela o ozwa sourire au père d'attendre belé sourire ko ta bo moina yo na kombo na Yesu Masiya au nom de Dieu tout puissant nzamba lola toke ko pambola nzamba lola koloba ke nzambo asangana na biso nzambo apesi yo temps ya ko disposer pour na ye que nous comme nzambe apambola ma merci parce que nkola zaki na biso lobo ton nzambe ne sengo oton nzambe na foi oton nzambe na assurance tant ozo pusa pa papa yango ko tika pe butu na yo ya bana na yo ya molonga ni na yo libota mo makati na nkolo zo contrôle butu malamu tola na kimia et sengo toni sama sourire na kombo na Yesu Masiya au nom de Jésus-Christ que noko bondela pona butu na yo que noko bondela pona butu ya bana que noko bondela pona butu ya ndeko nyonso to sangana na bango butu ela mokati na moko que la puissance de l'Éternel nzamba assiste biso atika nzamba célébrer biso na ba vie na biso au nom de Jésus-Christ zela nzambe sopana katika te bomo na o pusa na katanga no sopena nkolo o za katanga nyonso na posa présence nzambe parce que le temps de yango ya ko rachitaka alléluia parce que zo ko racheter le temps car les jours sont mauvais tika nzambe abattre la moko na moko butu malamu na ngota nyonso butu na malamu na famille nyonso kati na bana biso protection nzambe nkolo za na biso na kombo na Yesu Masiya. Nous avons ainsi prié et puis tout le bibiso nyonso. Amen. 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 Nzambe apambola. Nzamba lola pambola bino. Tosangane na kombo na Yesu Masiya. Tozola na kombo na Yesu Masiya. Tango zoko nokolala bandota kitoko et nzambe lola azala la moko na moko. Au nom de Jésus-Christ. Tokutani. Moko la lobi soki mobola libala zongite tozala kawana pona kombo na Yesu toza ko élever grandeur à Yesu toza ko élever grandeur ya nkolo kombo nzambe parce nkola biso to ke na siyo to mata na siyo to sala nini to lobela na kombo ya Yesu tozala moto mosu te na Yesu kombo ezali koloba kombo nyonso kombo na Yesu Yesu wana apambola yo Yesu apambola mama nanga na simayemba Yesu apambola mama nangai Bénédicte Yesu apambola yo mama nangai le nom je sais pas mama kaka Chantal Mambo Nzamba apambola yo mama nanga Spaghetti mama nanga Alice et les autres na ngolo ya Nzambe ba mama nyonso bazaki connecté ba ndeko nyonso kati na nkolo kimi Nzambe ke nekati na mabota et maman na biso ogazi nzamba lola za na yo kimi nzambe reni tokutani lobi na komona Yesu Masiya soki sujet moko privé zali o contacter par message na WhatsApp na Facebook tozawana merci na komona Yesu Masiya merci maman nanga Chantal encore kimi nzambe zala tokutani lobi au nom de Jésus-Christ bye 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 bye